Mbote balingami bisika bino nyonso bozali pe boza koyeba kolanda biso na etanda eke oyo tobengaka liboso na écran ezala telefone ezala télévision ezala wapi bisika nyonso boyambi biso tika bolamu ngolu nyonso ewumela kati na bino bolamu ya Nzambe tata na biso ngolu ya mokonzi na biso Yesu Kristo pe na lisanga na Molimo Santu koyingela koumela pe kovana na bino lisanga togoya na tango oyo mokonzi apesi biso parce que boyebi ete tango oyo eleko oyo ezalaka togoyeba kosala synthèse tolobana mukuse oyo mateya touti kolanda yango na likota mususu na lifalase yango nde bomoni biso mbala moko toye mpona koloba bino na monoko na lingala ndenge tokomesanaka oyo apete Nzambe apambola bino alors nini oyo tomemi mpona kopesa bino lokola sango oyo Nzambe amemeli biso sango Nzambe amemeli biso na journée ya lelo oyo tobengi yango na français notre parfait Josué et David toloba na lingala boye Yoshua pe Dawidi na biso ya kokoka Yoshua pe Dawidi na biso ya kokoka elingi kolakisa biso ete Yoshua biso toyebaki na tango ya Biblia ndenga yaki na makambo asalaki ezalaki ya kokoka te epe tango tozomona Dawidi to David makambo nyonso azalaki nango bien kazwaka epakwa to kopamwa makopakolama pe kotinda mepa na Nzambe kasi manso ya ekosala pa akokisaki yango te eza kokoka te oyo ayaki kokokisa eza nde oyo biso mokonzi tobelaka tango nyonso tosakolaka pe tolobelaka na tia na ye Biblia elobi ete wuta na likolo na mabele kino na se na mabele mabolongo nyonso ezokumamela ye mokonzi na bakonzi Yesu Masiya oyo tokobengaka Yehoshua HaMashiach le Seigneur de gloire Jésus-Christ le même hier aujourd'hui éternellement alors balingami ye oyo nde toye kosakola po kolakisa biso ete aleki Yoshua aleki Josué azali koleka Josué pa koksi oyo Yoshua akoki kokokisa te pe ye aleki Dawidi akusali oyo pe akoksi oyo Dawidi akoki kokokisa te mpona nini mateya oyo eza po epesa susu biso kondima ekolisa biso pe epesa biso confiance tozala penza na confiance makasi epa na Yesu totieli mitema ete tokozala jamais abandonné mingi lelo oyo kondima na bango elembi Yesu Masiya alobaki ete tangu mwana moto akoya kokuta kondima lisusu na se na mokili ndeko na nga tolingi ete na tango tokoumela na kati ya mokili confiance na biso kondima na biso epa na nkolo elema te ezala tango iso ya kotelema mpona nini oyo aza Yoshua na biso ya solo oyo aza Dawidi na biso ya solo aza ti lelo oyo libela seko tandis que Yoshua otoyebaka Dawidi otoyebaka baleka alors matango toza nango eza Josué chapitre 13 verset 1er verset na biso ya yambo ona kotanga na Biblia elobele biso ndenge ni na Josué chapitre 13 verset 1er elobi boye Josué était vieux avancé en âge l'Éternel lui dit alors tu es devenu vieux tu es avancé en âge et le pays qui te reste à soumettre est très grand balinga mitanga verset nyonso tina suka ya Josué chapitre 13 okozana regret moko ya kolobete biso batu po ani tokufaka biso batu po ani tokomaka ti na kimobange bandeko place pe mawa na kati ya vie ya Josué oyo azalaki na kondima azalaki ya kopakolama Nzambe atia pembeni metango ekomi ngonga oyo alinga telema susu akontinue koyeba koganye baterritoire po etazwa abotola bamabele ndenge Nzambe apesaki balimite epai na Moïse mais Josué akoki lisusu te Josué azali kokanisi ete akoka kosala azotala susu te ke nzoto se bando lemba akoka lisusu te Nzambe mutu aye korapele alobi ke Josué okomi vieux okomi mpaka okomi obange mais bien aimé dans le Seigneur les sikoto mayele ndenge mon psalmiste azolobete apprends-nous à bien compter nos jours afin que nous
nous appliquons notre cœur à la sagesse. Mayele zanabiso, pose la lobité, tango zama peso makasi ya kwa accompli likambo na tango wana sala yango. Ba français ba lobiete, pendant que vous avez le temps, il faut bien accomplir ce que vous devez faire. Ne remettez pas à demain ce que vous pouvez faire aujourd'hui. C'est très important, bandeko. Josué azali kansaka ke nazana tana ngape na kokoka menzambe. Oya yebaka koe honore foi ya bampaka. Même honora foi ya koko na biso Abraham na mwasi na ye mama Sara. Me bandeko tozomona bimeli ye moko Josué. Abige Josué okomi mpaka. Okoka su msalate. Atana zana yo me nzoto okoka su te kata. Kata mission banda koyeba ko repartir mabele o mukozwi na bato pesi. Bandeko Josué na mukanda na Hébreu soko tangi na bandako. Chapitre 4 verset 8 à 10. Hébreu 4 8 à 10 Josué kanisa yeke yazo pesa repos na bana Israël ndenga pesa ibango mabele. Ne bandeko bota na suite na liwa ya Josué bokoyoka mawa. Bibelo bina biso na mukanda na Juge chapitre 2 verset 7 à 13. Juge 2, 7 à 13, lobike, après liwa ya Josué, bandeko na bao nyonso bazalaki na ye, na tango na ye, libota babosa ni nzambe. Donc, kufa pe disparition ya Josué, epesi epito pale, epesi mawa, epesi mbutu ndenge tomesana koloba. Bandeko batu babosa ni nzambe, bake komi kotsa kosambela Baal na Astarte. Peuple ayebaki kosambela nzambe, peuple akomosambela bikeko. Confusion lelo toza komona bao balukaki nzambe batambolaki na nzambe, lelo bakomi batu ya réseau, lelo bakomi batu ya loge, lelo bakomi batu ya misala mulili. Eza mawa mingi bandeko na ngai, parce que nini yango tokotika lokolo héritage pa na bandeko. Tala Josué, olatika héritage elengi, mais peuple atike ne suko sambela bikeko. Yango tolobiete Yesu Masia azali Yoshua ya biso ya solo. Pona nini? Aza Yoshua oya lekaka te. Yoshua aza kaliboso aleka. Bibelo bina biso na mukana na Hébreu chapitre 4 verset 8 à 10. Elobiete Josué soka pesa ka repo ya solo na bana Israël. Bana Israël balinga ko pema. Mais soko taliba na Israël bazai ko pema te. Le vrai repos nzamba pesa ki biso eza repos ya saba ndenge zolobela biso awa. Saba ndenge toba mokola samedi yango vraiment te eza moko elembo. Mais le vrai repos eza repos nzamba zwaka depuis 7e jour. Ça dit tanga pemi asali susu œuvre musuti na création yango babengaka le vrai repos. Et alors yamba lobi biso tokozwa le vrai repos na biso na kati na vrai Josué eza Yesu Masia. Pona nini? Ye mutu aye d'abord kosilisa nguya nyonso ya misala zai koyeba komemela biso ngambo. Travail à chaque jour ako penaka. On dirait sika espoir ezate. Mais lelo lia ye kopesa biso repos ba am na biso to trouver foi epa na ye. Kazao ya kokisa tout na kwa lobaki tout est accompli. Mais au-delà na nyonso Yesu akufi asekwi akeko bon service au place tokene kovanda pour l'éternité en repos. Tant que l'on reposer en paix, mes frères, d'autres personnes bazo reposer en paix. Bazo zela ko sambi sa va pas kota li felo. C'est pourquoi Jésus-Christ notre Seigneur azo pesa biso le vrai repos. Ndenge tomoni awa. Donc Yesu aza plus que Josué. Pourquoi? Parce que ye apesa biso victoire en tout. Et en second lieu, apesi biso mokili pe akonzi mokili yango mobimba. Josué akonzaki pe azwaki te mabele mobimba ndenge nzambe apesaki ba ordre pa yande kona biso Moïse. Mais tomoni Yesu Masia yazwi kaka te Israël mazwi mabele mobimba. Yango toyeko mona mutu azwaki mabele mobimba ndenge nzambe apesaki na kati ya Biblia pona peuple ya Israël eza roi David. Pona nini? Parce que rere moko Josué asalaki na vie na ye. Josué 1 a sali alliance, a traité alliance elongo na banani na bagabaonite bakosa ki lokola touti musika nzoka ne bazali na baoka nzinga e ba ye ba secret peuple Israël bafana na ye. Ye
David a parvenaki koyeba kozwa ba territoire nyonso. Yango ba bengaka ye aussi moko ya ba père ya Israël. Ba vrai père, ba patriarche ya Israël, bazami satu. Abraham, Isaac et Jacob. Le 12 c'est vrai, mais le grand bangwana. Abraham, Isaac et Jacob. Mais batanga pe susu David comme étant le patriarche parce que ye oyo abotoli mabele nyonso ndenge nzamba sakolaki. Nzamba lobaki ete il accomplira toutes mes volontés. Je me suis choisi de David qui est mon bien-aimé. Frères et sœurs, na ye pona kolobela bino ete mission bisika oyo Josué akokaki te David akoya ko remplir yango, mais sauf David akoya ko kokisa te ndenge oyo Nzambe apesaki lisakoli. Na mukana na Psaume chapitre 2, alobaki te demande-moi, je te donnerai les nations en partage et je te donnerai les extrémités de la terre en possession. Frères et sœurs, David a joué en possession te oeza les extrémités de la terre, mais yes wazu yango. Bible lobi na biso ete na Matthieu chapitre 28 verset 18 alobi tout pouvoir m'a été donné dans les cieux sur la terre. Donc nous avons affaire à un vrai David. Nous avons affaire à un réel David. Parce qu'il nous est venu du ciel. Et rappelez-vous, Jacques 1, verset 17, le bien était tout don parfait et toute grâce excellente nous vient d'en haut. Alors il est venu d'en haut. Mais tous les hommes, autour pour acclamer, comme on a local été bango baza sali na biso baza passager. Les présidents sont passagers. Leurs mandats sont aussi bien définis. Les rois sont passagers. Leurs mandats ont été aussi définis. C'est-à-dire, ils vivaient seulement jusqu'à leur mort. Or, mutakufaka. Nzokande yesu na biso akufa ki masekwa. Tilelo azana bo mort. Na Matthieu 28, verset 19 à 20, à quelque chose, verset 20, à l'objet, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Bien-aimés dans le Seigneur, na yena conclusion pour baboye. Mission o David akokai kosala ezalaki accomplissement ya esika oyo Josué asukaki. Alors yesu aleki Josué apesi biso pe repos ya vrai ake obongisela biso place ya libela seko ya repos. Mais David oyo akanisaka kozwa mabele pe akowumela seko alobi bien ke ngai nakomona kufa te na mukana na acte bisika tozosukisa. Acte chapitre 2 so bani na verset 29 tina 36 wana Pierre apôtre Pierre azo rappela lobi ke boyebi bino nyonso patriarche na biso koko na biso David alobaki ete ya komona kufa te akopola te me mikuwa neza na biso apola loko azaki prophète azaki kosakola ete eza na un autre David oyo akoya oyo aleki ye oyo aza seigneur ya baseigneur aza assis na droite à père oyo papa alobaki na ye ete le Seigneur a dit à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. Donc, banguna nyons oyankolo es bazala nasia makolo na ye. O bazaki nasia makolo à David parce qu'alobaki était avec Dieu nous ferons des espoirs et il écrasera nos ennemis. Amonaki victoire. Mais suka kufa simaliwane boyo quand même que peuple Israël a kabwanaki. Nata ya Roboam mwana ya Salomon. Donc royaume est pas zani. Pas de roi en Israël. Donc, il s'agissait de Jésus. Naye pona confirmé bino, yes Messias en a mandaté. Yes Messias pour l'éternité en éternité le vrai roi. Yes Messias pour l'éternité en éternité le Messie promis. Yes Messias pour l'éternité en éternité. Oh, ils ont fait son repos. Oh, tout est accompli. Tous sont sous ses pieds, même ses ennemis. La maladie est sous sa domination. Ephésiens 1, verset 19, tina suka, oroyo quand même, balobi ete kombonyons, et comme on a se awala mokili. Donc, tina mokili ko kenoko suka, et koza nyons, na se a kombo a Yesu. Même COVID-19, eza na kombo a Yesu, na se a kombo na Yesu Masia. Cancer, l'isumunini, mutunani, elokonini, tous sont sous le pied de Jésus-Christ. Jésus est notre Josué, Jésus est notre parfait Josué, notre parfait David, le roi en qui nous pouvons placer notre confiance. Yotote mitema, aroyok sabiso sonite. Otoye bia salaka na Jérusalem, na Capernaum, ba miracle, ba merveille ya salaki.
ye akokufaka te akotikala seko lokola na te na ntango ya Jésus akufi bato bakomosambela Bala. Mais aza na biso mpona komanifeste ke aza prêt na ntango kolela akolakisa aza sauveur, na ntango azosenga aintervenir akolakisa ke aza Seigneur. Tika Nzambe apambola bino bisika nyonso bozali, mabota nyonso epamwama mpe bomona Seigneur Jésus na ba guérison, délivrance, intervention rapide. Bye now.